Amérique, bana Asie, bana Océanie, bana mukili mobimba. Biso nyonso tous abonner massivement na Kianzila TV. Abonnez-vous massivement sur Kianzila TV. Bagage, ba télé-réalité, d'émission, nyonso etali culture ya RDC. S'abonner massivement na Kianzila TV. Pour s'abonner massivement Kianzila TV. tous abonnez massivement. Kuna bato kabino bolinga kabashwa na bino nde bokokuta biso nyonso tous abonnés massivement. Kianzila TV. kuna bokuta bagage ba émission ba théâtre solo culture nyonso RDC. Ah vous avez décidé pour s'abonner ponga toi na s'abonner Kianzila TV. Tous abonnés massivement. Yaone amu so appliquer place ana boba muna pupulu bamna saa boba muna pupulu na badance na ndena kota na beti boy na seli boy na kanya na beti na zoisu boy na lamyo indi na avenue Yusop, pratiquement avenue Yusop de l'école. Meuble wana batembubulu batezata des autres. Babeli band. Mon cher, mes respects, Nabutu Yalelo, on a procédé à une opération de grande envergure. Un infirmier de passage a été attaqué, administré, il a reçu un coup de machette à la tête. Et jusqu'à maintenant que je parle, son état n'est pas toujours stable. Chose qui nous a poussé cette nuit de lancer une opération de grande envergure dans la commune de Kinshasa. Précisément au niveau de l'avenue Maenge Plateau, Isoki, Dodoma, Mbomu, ainsi de suite. Au cours de laquelle 98 personnes ont été interpellées. 98 personnes interpellées. 50 Kuluna formellement identifiés. Ce que vous voyez maintenant là, ce sont des Kuluna réputés, des chefs de bande, très réputés. Personne ici ne peut nous dire qu'il n'est pas Kuluna. Ce sont des Kuluna réputés, répartis dans plusieurs écuries et ou bandes qui opèrent dans la commune de Kinshasa. À partir de 18h, 19h, 20h, la commune de Kinshasa est infréquentable. Nous avons réussi à mettre la main sur 50 Kuluna réputés sur 98. Et ce que vous voyez là, c'est après avoir trié, nous avons estimé que certains des autres étaient des innocents. Raison pour laquelle nous les avons mis à côté, en attendant qu'une enquête approfondie soit menée, pour savoir si réellement ce sont des innocents. Mais jusqu'à preuve du contraire, rien ne le prouve. Mais ceux qui sont de l'autre côté, ce sont des vrais, 50 vrais Kuluna. Général Andele, malobani ne okolobe pas mokonzi ya villa Kinshasa. Telema, na makambo nyonso ezali koleka. Malobani ozanango. Malobanini ozali nango pona ville ya Kinshasa, pona commune ya Kinshasa. Nini ezoleka wana exactement? Est-ce que bato oyo bazaba innocent? Na commune ya Kinshasa mon major ezali bakuluna oyo bazalaki. D'abord yon de général Andele. Non, général c'est Faba. Général Andele balobi ezali yo. C'est Faba. OK, nini ezoleka na commune ya Kinshasa? Olingyo contribution na yo ezani ni pona kopesa kimia na commune ya Kinshasa. Oyoka kike bakata butu machete infirmier mo machete na mutu. Contribution na ngai na ko aider mon général Banoka Somoki. Na rapprocher na mokonzi pona na to arrêter bakuluna. Oui. Kuluna na commune ya Kinshasa ekomi système bakomi barabe na ba américain. Na nazalaki kuluna. Atika kuluna depuis 2016. 4 ans d'expérience na Koli na titre. Général Andele. Mokonzi. Bato oyo bazaba nani? Bato oyo bazali awa. Ah. Majorité bazaba kuluna, misusu bazaba mikolo basalaka kuluna batika. Oyo nyonso ba kuluna. Ah, donc identité ça kuluna. Misusu basalaka batika misusu ba continuer ti lelo. Général. Yo général nani? Elande. Balobi yonde général. Telema nano général Elande.
Balubi onde général ya solo bien lukuta. Ekiri na bino ekiri nini? Barabe. Est-ce que bato oyo tozomona oyo banani? Bato oyo baza bato malamu? Te, mtu aza kuluna. Muntu nyonso awa azali kuluna. Nani akataki infirmier machete na mutu apasoli ye mutu? Shido. Shido aza wapi? Telema. Yeyo. Shido. Yo mutu kataki infirmier machete na mutu opanzi ye mutu. Nini okoki koloba pona likambo wana? Mama shaka songo. Na butu wana. D'abord ekiri na bino eza ekiri nini? Barabe bobundaka na ekiri nini? Ba Americain. Awa ba Americain bazali? Ba Americain bazana keti. Awa tozuka ba Arabe na ba mususu. Tokolanda ba Americain. OK. OK, continuez. Vous avez la parole. Masala ekiri barabe bundaka na ba Américain. Nga pe nazana ba collègue nga na sala na bango kuluna banda 2001 ti 2016. Nikolo to comment sala ba coup de mer ba misala ba conteneur. Moi to débrouiller na 4 bana na moi si musaza na zini. Bango lokola biso to za ba yaya na bango. Ba komi ko sala eloko ba komi ko kende ko luka ba ranking. Soki ba luki ba ranking ba bundi. So biso to komi pénaliser ya ko kende place bango bazo bunda te. Yana bango nani andele bazokisi. Yana bango nani bazokisi. Yana bango andele. Moyo kati sa mupanzi wana ezate. Bango pénaliser biso. Bazokisi muninga na bango. Bazokisi muninga bango réaction na bango ezake bango pe fo ba kende ko zongisa. Kozokisa mususu wa. Kozokisa mususu. Alamba abenga na ndako abinanga kikende to maîtriser bana na batika komina kinezala kinya. Na yiko vanta ou 3 4 ba leader na bango ba bi négatif. Biso fo kozongisa. Il faut kaka tozongisa mabe na mabe. Basali balingi babulu. Balingi bulu na bango we. Ina butu vers 2h 3h. Oui. Bakiokuta soi-disant médecin à Asa infirmier. Infirmier à l'ali. Oui. Bazokisi. Bakati machete na moto. Toki ba rimena na tongo bakendaki kuna ba bazokisi. Bakati moto machete. Banani bakendaki na opération wana. Bon, batazana opération wana. Ye muto akoyeba batazana opération. Ye muto akoyeba batazana na opération. Banani bazaki na opération wana. Yo moko balubi yo muto kataki. Te. Muto akataki nani? Shido. Shido ye oyo. Shido. Ye muto akataki te. Yo yebi muto akataki. Shido muto akataki. Machete wana eza wapi? Yakapa na yeba ale kina mwa mwa. Ezaka pa Shido. Shido na mona machete siko sino na kokata yo muto. Yo. Na kobuka yo loboko. Na mona obuka ni nano te obuka na bien. Obuka ni nano te na mona machete wana sikoyo. To sala ndenge nini kuluna oyesila. Papa eleki komina Kinshasa eleki. Loba nano to sala ndenge nini? Mama jo. Biso to ba mike. Biso sala ga o mikolo balandaka. To biso sati ba nti obunda banda. Ba mikolo banani? Ba andele. Général andele de ba mikolo de ba décider. Voilà. Oyoki général. Ozoyoka. Yo za mwana mke bango nde ba décider, bango nde ba leader. Banda pa mikolo biso to banda mbote na balandi na biso ya chaîne Bantu Kianzila TV kala mingi te Kianzila TV ezokanga masolo ezokanga terrain 2021 ezali démarrage ya Kianzila TV tosala mwa feti mwa muke wana kozala na kati ya Matsa Congo place masolo banda ya biso bayindo tosala mwa anniversaire ya Kianzila TV tourne senga autorisation epai ya bakoko barua po bafungula masolo ya Kianzila TV et puis tozala susu na nkamba pa ye moko yemei place nzoto ya mvuluzi fumu kimbangu na actuel chef spirituel papa Simon Mankangani tokosenga pena kino sur masolo ya Kianzila TV besa ndani kisamu kilipo tango ekokita mo ifwene tulingana nto tozo expérience avec Bobo Semilov tout le monde peut makambo efandi na place donc tu maîtriser masolo sur ce qu'on est sur tout démarrer tout changer masolo donc staff est déjà bien préparé dans kamba to na l'équipement des autres qui ne kamba vendre na kamba pour epesa kabiso chaque dimanche ba nouvelle en kamba ba nouvelle ya photo wana et puis tout ça na matériel déjà prêt pour vendre na Mbanza Congo pour le biso qui bo Mbanza Congo qui bo biso après to longo wana to installer na Luwana to installer na Kisasa to mouvement to bongisa masolo yango sengi na ngai mungu nazala na décembre na mabele ya bakoko pona ko vanda pe na ye moko le grand réalisateur
les grands réalisateurs fumu pa Bobo Semilov tous années sur le terrain car après on bongusaka masolo ya Kenzila TV ni to lo baka non nunga tununga ibobo donc nunga tununga ibobo donc toujours malembe et mission na bino pe on azobeta mikolo yo nzila velela et toujours on malembe mais na yebi ke kokola pour masolo on futo beta yango dika na lo baka sponsor faut bazala toujours ndeko nanga médard mais région médard à Sylvain na baki Nicolas na Pompeo na bosanité mon général 4 étoiles Papi Ngonga donc masolo Nicolas Zaliayo petit nangai Emabaka sponsor spécial Emabaka Joe Francisco Taeselini et avec le grand traîneur Santos Malukisa John Piang na terre John Piang na bela John Piang lelo na yoko lobela makambo ya droit de l'homme droit de l'homme zali que non mututu azandengi moko mututu azali il faut qu'on respecte mutu etaki mutu ozala mundele ozala mutu moyindu ozala japonais donc mutu tout ozala makila ya rouge toza bato le segli na biso tout se respecte naka donc droit de l'homme donc mutu tout azana liloba loba mutu tout akoloba non akoloba oui ezala mwasi na yo ezala mwana na yo ndato yebeli yango droit de l'homme ezali ba loi oyo bindele bafundaki pour nous protéger mutu pour nous pesa mutu valeur autre collègue awa ba uti ko commémorer fête ya droit de l'homme yaki jour international ya droit de l'homme yo le kamikolo na moni ba lobeli ngo trop États-Unis ba lo salaki boye ba mo basala ka makamutu na mukili ya tsala ba ko mutu moyindo soko yebi ke bokoko na hote mutu moyindo soko yebi ba valeur na hote ozalaka toujours na sima bato toujours na sima mindele donc yo pena ba effacer na bango yo mo ko commission ki zengi burgi futa ki zengi pangako to mamuto mundele mais or que mutu oyo mutu liboso oyo parla sur droit de l'homme mutu liboso oyo loba que non to sabi surtout ba humain bato o nzambe akeli na lolenge na ifuto za ndenge moko sali koko na biso mutali boso déjà 7 siècles passés 100 ans 200 300 400 500 600 700 5 siècles passés nous avons fondé ma droit de l'homme sali koko na biso roi empire pays roi empire Mali Sundiata Keita tangu wana salaki ba rap ba na koteka biso lokolo ba donc ça donc na comprendre comment yo mutu moyindo vous avez la religion ya Islam na comprendre comment mutu moyindo pizza ozala musulman eza marocain qui a des temps kenda pour mutu moyindo ozala islam te je peux accepter chrétien mais islam te pour-il le modèle barabe bazo traiter biso si le modèle barabe bazo nyokola biso ezali mawa na komona mutu moyindo azali musulman puisque bango ba considérer biso toza ba nyama au moins nde basakana ba mama na biso ndenge basakana na bandeko na biso balekala bamboka na bango na Maroc na Libye na Liban tout cela donc Sundiata Keita tanga ayo ko mata na tête empire Mali pour Mali e bana ko konza Soudan Mali Côte d'Ivoire
pays tout pembeni tout wana ya l'est ezalaki na maboko ye azalaki roi. L'homme très fort, très intelligent. J'ai mon temps à commis la tête avec un boulir, avec un bon esclavagisme. Alors bien empire nangai ba kuté comme tout ba kosoma tout. Yango omona barab babana oza bato na Afrique bazo koteka koza na Afrique ba koteka oba nyokoli biso. Tanga lokola ba chrétien kaka mo ngimo zamena ba ngole barab ya Mahomet o après ba koteka biso. Tant qu'il y a comme la tête à pays, elle n'est jamais terminée. Il y a un moment où il y a un temps où il y a un temps où il y a un roi du Congo. Tant qu'on a Congo, il y a un empire Mali, soumis à Keïta. Après, il y a un descendant après, il y a qui relève. Moussa Sundiata. Oya salaki makamba minene. Ti lelo balba ko l'homme le plus riche du monde Bill Gates non. Ti lelo l'homme le plus riche du monde zalaka Moussa Sundiata. Wazaki oya remplacer na kita ke bokonzi. Azalaki na c'est le seul mutu oya kokisaki plus de 450 milliards. Pour azalaki na ba réserve ya or. Ba réserve ya or. Aki na mbongo. Donc il y a déjà na mbongo na yeza aki donc ba futa ka classe T, ba futa ka traitement T. Donc mutu tout azana ndaku. Donc surtout le mona ka Mohamed Kadhafi mayele wana azwa ngona epa ya Moussa Sundiata. Donc azala donc tellement tangaki histoire na ayokola ki mingi ya monita ayaki ayina makanisi wana. Le bande ko ngai totika ko se minimiser. Totika ko se minimiser. Le ko bunga de gravino nazoloba na bino boye tuzo solo bozo mona ngai ni piango bozo mona ngai bobuleka ne tso sala camera photo te za mtu moyindo. Mutu asala bakambo ka photo za mtu moyindo. Mutu asala kuraza moto moyindo. Mutu adekufa courant to mona ka o mulili za moto moyindo. Lito babiloko to mona oyo ba téléphone za biso ba yindo sala yango. Undele biso to sala ba empire. To ba parce que empire o asuka oyo ya roi Congo. Roi Congo za empire o asuka o biso to bâtir na mbanza Congo ya suka après chute na biso oyo biso zala na mukili bambula na bambula biso zala na mukili to konza na mukili biso to longwe na Afrique. Pourtant bazo le bela mélanine ta la biso donc mélanine ezali moi tango beta na nzoto nzoto sokona azosala ba afa créer l'énergie ba asala ba couche moko asala créer matière moko boy oyo équité contre moi pe moi contre na nzoto na ote yango moni mélanine mo ne bota mélanine na nzoto na biso ba mélanine bato muyindo. Alors okomona ke tango bakoko na biso bazo ko bado ko ba nombali bado ko tambula ba ko na Europe ba ko perdre ba mélanine ngona ale mbule zo bazo ko se transformer ko ngona bango ba na Chine ko ngona Chine meki ba ko na biso ba tambula ki mokili mombimba ba konza ki na mokili mundele ayeka lobi na mokili lelo oyo mundele ay lobi ka to la se kotanga to la kisi ko lata bilamba po la ki mutute mais ba transformer masolo ba komi danser ayoko lipa na biso ba komi danser mais lelo pesa na ko bete masolo wana te masolo na ko se ma penda foko kwa da penda ndam na ko expliquer bino malembe pour mutu pensa ezuiza ilo mutu pensa e fandisi idéologie bayele pensa e fandi na mutu ba inspiration sur ya momoko
na kobetela bino makambo esclavagisme ndenge bandaki na pays de l'Est et bana déjà le mundele yango bana ngona 1482 na Mbanza Congo 1400 baraiba bana na ba 700 déjà baraiba bana 500 presque 1000 avant bango kala déjà ba doki na kobetela bino premier pays oyo zo indépendance na mokili premier pays ezali Haïti. Le biso ba yindu faut que la respect ba déclaration ba noir Haïti. Ba ngone ba la c'est là. Mais ezali ba diaboliser biso entre biso na bango yo kana ba to ça pas tout moko ba ça ba déclaration ba Congo. Ba ngo so ba zo ki indépendance na nzela ki boko na bango. Mais donc mettre sur on faut parler peut-être sur Haïti au moins 60 minutes. Le non ba ndam. Le na ngolo blaka makambo ya droit de l'homme donc ça ko mindele ba donc ba ngo kututé donc il faut to ba ko zonga to ba ko yebaka donc na so créer mission moko na ba ko lobela ba savant na ba lobela ba bato oyo basala makambo na mukile bato ko ba to sala ke le mukile tambula o mona majorité za ba yindo on ba sala ba découverte makasi o mona ba yindo donc wande kona ngai tolo ba hate ko biso ba noir tout ça le baronde ba effacer tout na ba c'est exemple mo boy ngana ye na kuti yo na ndako na yo ozo na voiture ozo na bana na ozo na ndako ma mutu ditoko vivra vivement ditoko ba yogurt ba nini alors na suis bana noja bana ba 8 ans ba 12 ans ba sina mibale na misu na bango bomi mama na bango na bomi papa na bango na tumbi kar na bango na tumbi ndako na bango na jui na stokile bango za ndako mo ba titi na bibu no banda awa banda lelo fu bondi makakie bouti awa bozala ka boy boza bola butakala ale na juste ko na bomi susu bande ko na bande ko misato na sira ya mubali na ya mwasi ale na juste tango mwana ana botani ya aboti mwana mobali bana misatu na bobi susu ana ratiki ba mali yena kubanga ana soko bana ko dike bana kio tozala ka ba boko ba kuti ke pour abattre à protéger bana boko ba kuti ko ba koko na bino monde basala biso boy le biso de subir ba torture moko ça impossible le seul mutu mutu lelo azoko ko solo na mundele mutu mina azoko ko bala mundele ezaka rapport za batu le chime ko sala mate que le chime tout ça batu mutu ko ya kana mboka ko yo zuma yelo zongi na yo pour on a beaucoup souffert na maboka midele plus même que na maboka barabi plus même donc yango bande ko na ngai to na robeta ce que ce ba valeur ba koko na biso biloko ni ba koko so ba kela po biloko ni no etikali biso to kokela po papa de ngenda lo ba ki no ba on passer ga 1/3 3/3 sikala mo boko na biso c'est impossible po natil oyo donc mikolo ya to merveille moko boy na nature ko sala impossible tant mutu boy ndoko akozungisa boyokani na nature tant mutu boy ndoko akozungisa boyokani na bibole ya mokili na bikelama mokili na nature oyo to mona ka njete mususu kaka pondo bika bepa peliminda to mona okena jardin zo mona ba minda rouge ba minda ya vert banjete pour courir dans la nature, courir dans la maïs, courir dans la nature. Quand on a eu, donc si on va faire avec tout ça dans tout, donc tout ça n'est tout ça mais comme si on était dans la salle, c'est impossible, c'est impossibilité, c'est impossible parce que ceux qui le regardent en Kamba au monde na ça va batondi kuna, mais iloko ils la kanangunga nango. Kala mingi yango tozolinga centenaire leka tokomona makambo centenaire omemela biso
to ndeko nanga ja kokretana kozalaka décidé ntango ozokoka bakala mingi te tokokonza mokili oyo eza kaka tozaka na problème moko na bamikonzi na biso na bacomprendre te mais bakokutana na révolution moko oyo ezokoya oyo ya bana bilaka eza révolution moko ekoya oyo bakorendre compte na barévolution wana makambo oyo mbongo butaka na afrique yaka na pote kosila bambongo bamitele basala nango na babanki na bango batikala nango pote kozwa yango susu te bakotikala nango bambongo oyo ya bakotikala nango mais biso toza na bambongo nanu oyo bango bazwi eza pas même 20%. Tu as 80% na mabele na biso. Oyo bango eza pas même 20%. Tu as 80% na mabele na biso. Tu retombe dans l'Afrique, tu retombe en Afrique. Biso, tu retombe en Afrique. Tu retombe en Afrique. Na yeko lebela mamuke vidéo moko euti ko sala pagaille na internet. Pasali pagaille na réseaux sociaux na médias sali pagaille. Ya basoda mo mibale bobo se milov soki na système wana ya ko bomba passer kaka moi image ko muke ko ba mona na zolo planini na se bo mun basoda mibale ndeko moko asali témoignage moko très grave donc alobi lo moko loki ngai toujours nga ko basoda ngula bazo bomba motion na poza RNC poza aza congolais babomi basoda ngola banina ngola mais na réalité esalamaki na ngola te eza makambo esalami na bakoto wana ba Mauritanie ba Mozambique esalami bakoto wana wana eza barebele moko bakonzaka bakoto wana basalaka ndenge wana so bazwi mwasi babotilo biloko basakani na yo ape babomi yo po trace ezala te. Mais ça fait mal dans le temps la présidente biso ba ino ndenge tozali lokola tokoma lokola ba nyama bato tozalaki civilisé tokomi modèle wana salaki pasi penza mais ba ndeko ngai eza ngola te moi je n'ai pas à congolais te parce que congolaise émotion na ye eza émotion congolaise te donc to linga te pour ba biloko boye et même makamo ba trouble moko na pays entre deux pays voisins quand c'est des pays voisins te tozali batu moko toza peuple moko bakaboli biso awa na Berlin na conférence à Congo parce que bakaboli biso donc le selango biso kusula na robeta yango na expliquer pona nini e bandaki wapi quel objectif na bango pourquoi basalaki ndenge na ndenge tokabona tokosala ndenge ni poto zomla ba valeur na biso ba Indo biso ba Congo biso ba bina Congo. Mbutana ngai Donali Malungu eza masolo esalami na Angola te ngakuta ngai ngabe na ngai conviqué que za Angola pour mutu mo na Angola confirmer ngai ndeko na ngai confirmer ngai metango na fimpi pour biso bata médias na fimpi na côté na molindo batali singa za Angola te ça ba côté wana et pour ne ko confirmer on pas ndeko na biso ndeko na biso ya Congo France TV Congo France donc en tout cas félicitations na intervention na yo journaliste à la raboye donc au-delà qui si vérité moko oyo éviter le moko ba beli ko sala le bi solo penza donc félicitations na Congo France tout le temps on va combattre battre makaba boité parce que permettre mais donc so ya journaliste respecté na mukili respecter makambo ya Congo makambo ya mutu muyindo asala intervention moko expliquer que non eza penza Congo titolo ko tito créer conflit moko oyo comme absolument ni liba tout ça peuple moko tout ça surtout ba bantu ezali kaka ba politiciens na biso ko ndenge basala ka diviser pour mieux régner de basala ka eloko na po bango balia kaka ba yogurt ba pomme biso de la ka ba umbu ngamba na bango de ki yango za musala bango basala biso
il y a un monde passé là tout cela mais kala mingi te bango aussi non kala mingi te pour to ba lukila bango kala mingi te donc ba de ko ngai mingi ko lobzalité na ka mon dambo oyo micro oyo qui nous créer mission moko chemin de la vérité de to za na nzila velela chemin de la vérité le bla ba inventaire na biso ba to ba sala makamu na mokili nzela ya solo et puis to lobili émission soit kala kukiele tango ifuile de nous avons 3 émissions maman na ba animé nous avons 3 émissions maman ba animé nzila velela chemin de la vérité kukiele après bande kunanga na Congo kisasa na ba ozala kisasa na Nkamba na Mbanza Kongo na Luanda donc Kanzila TV ils ont été actifs dans 2021 ma terreur tout ça déjà presque déjà sur place il y a tout qui n'a pas bossé mais love pour tout bon ça musala pour na bino bossa la bien informé pour chaîne oyo l'unique chaîne oyo le blaka bokoko na biso et le blaka bokoko na ceux qui bobiso le bana mbuta chike va mbuta ngane moyila fumwayi bina na liège donc tout ça dans le système ya nunga tununga toujours mundaka malembe fumu tumoindo azo mananzela futuka vana pambo wa vidila tufeti futuka vana pambo to vidila tu ara ndoka futuka vana pambo wa vidila tufeti futuka vana pambo to vidila beki mbote nangana mama na biso mama nzenze na mushila ya kote wana mbote nanga na mama nanga ya Congo mama ba Congo to balaka kibobiso na pesi no bamboti belé mama kuyala mama Denis Kumbu bote na ngai donc to zana bino longo to sala musala ya fumu kimbangu to ke no malembe mais la système kaka ya nunga tununga ingeta ibobo Kanzila TV toujours Kanzila TV ezali nzela oyo tolobi keno Kanzila tokola nzela nini biso toye po tosala différence toye te po tokomona biso keno otala kutu bango soki tozalaki bachaîne wana ndekosolo baya tro de biso toye kosala différence toye koteya toye kolobelaki moyindo toye koloba modele nini mama akozala modele nini papa akozala susi ezali keno bandeki boso kotala boso kosabone te esengeli tosabone pour kopesa biso courage tomona keno bozali kosepela Kanzila TV bosabone eza facile kaka soki otali kaka na gauche na droite na yo kaka mwana ya rouge kosabone po epesa biso courage po mingi ya koloba ezali tolingi tosala ba recherche ezosenga bitu na biso tozala eloko tozala na harmonie bosabone soki tolobi kaka keno tokana kaka kolakisa kote wana okomona basini na boni biso toza na nzela oyo eza koyaki biso bana na biso moko batata bamama bosabone na Kanzila TV okozala découragé te okozala na mawana biso te bozala na esengo na biso bosabone na Kanzila TV toujours kibobiso toujours courage mpona nini boyeba lolenge nini tokotambola lolenge nini tokokolesa bana na biso lolenge nini tokozala na génération ya lelo Kanzila TV eyekaka po elobela bino makambo ya solo makambo ya likuta te bosabone na Kanzila TV ntango otali kaka avant otala okekaka kote wana oklike na sabonima bosabone na Kanzila TV bosabone merci bandeko na ngai merci bosabone yango tobengi yango Kanzila TV